Amen libota, amen bandiminankolo, amen babulamina Yahweh. Tozali lelo dimanche 24 novembre 2024. Awa tozali boka Weso. Weso ezali ville ezali na nord ya RC République du Congo. Weso ezali na département ya Sanga et puis Sanga ezali moko ya département ya République du Congo et puis lisusu tozali situé na nord du pays et puis bango susu Weso ezali capitale économique et commerciale ya Sanga. Et c'est na bino pe boyeba ke Weso ezali première place agro-forestière ya mboka ya RC. Toye dans les cadres ya église de Bananzambe wapi pa yesika chef spirituel na yango secondaire spirituel prophète Konde Paul Dominique descendant d'Abraham, Isaac et de Jacob, collaborateur direct à Jésus-Christ de Nazareth, église de Bananzambe et Kota na Weso depuis na 2006. Kasi mbala ya suka mobandisi aya na mboka oyo ya Weso ezalaki na 2018, donc 6 ans passés que l'homme de Dieu, secondaire spirituel, prophète Konde Paul Dominique, Nanou Akita, les sous Mabele ya Weso. Plus de 68 875 habitants à Wanamboka ya Weso. Lelo Bozala Nesengo Yako Mona Nengnini après avoir Yako Kita à Weso Mokole ya samedi 23 novembre 2024, lelo mokola dimanche 24 novembre 2024, Mobandisi Yako Pambola Libota ya Weso Bondi Belanga. Lingomba yikani et puis batumusuba uti na ba village oyo nyonso botala ndengenini na basali na bandimi bakoloba bakosala impression na bango et puis mutuna mutokoloba na mboka oyo auti et puis baye pona kozwali pamboli ya l'homme de Dieu sa grandeur spirituelle prophète Konde Paul Dominique le seul oyo nzamba tindela biso na mokili pour bikisa biso na masumu pe alakisa biso nzela pour lobi tomona royaume dessus. Alors on a tikmino bulanda Mosakoli Etongolo Flori, responsable du département de Kuala, précisément na Infondo. Toye na kati na esika oyo ko se présenter libota nyonso ya Infondo. Donc kimia eza na libota église oyo yikana bato baza ofure o molin pona kolanda église. Toye koyamba maître na biso na kati na Weso mais ezande Infondo mobimba. Otoye ko se présenter awa kokutana mokonzi ka présence na biso na ye po eteto mema kimia na kati na mboka itumba o eza na biso etant tokutana na maître toyebi ke kimia pesa mela kati na biso comme on a Mosakoli Baba Ludovic naza na église ya Tonri donc à travers arrivé à papa na mboka ya Weso yango epesi biso pousser à bima na Weso pa to okutana papa en tout cas par rapport na ndenge contraire monsieur Césali mais na Tonri quand même toujours bunda pas mal pour na kotombola église ya Tonri pour et le Bananzambe lelo les autres perceptions ba valeur mo botozo quitter mais à travers papa donc koto ba perception ba mission saint exercer en poki mais ba kozalana ba localité wana nous faisons c'est papa depuis 2018 to kabwana eti lelo donc tout le monde a eu le sous-souté mais pas na biso ezali vraiment c'est malgré que a commis Tonri a commis pokolaté a commis fondo te mais kaka ndenge to kutana en tout cas jour on est salim na ndenge to kana ko zoelo bina cortège na mokeko oya tibo et ça là vraiment makasi qui me zala makasi comme nanga Lingombo Darion nazo diriger église ya district ya Ngombe naza Mosakoli Darion église vraiment ils a bien présence na biso comme nama tozo yamba sa grandeur le prophète Konde Paul Dominique yeni aina mboka ya Weso aiko visiter biso ça fait 6 ans oyo atika biso lelo akanisi na biso yango présence na biso a libota mobimba to vraiment ko yamba papa na biso vraiment Lingombe zo kenda bien malgré to yakaki to kutaki mwa bitumbezaki mais na mission au papa tindi biso na kombo na ye na nguya oyo azanango à travers pe basali na ye église zo kenda vraiment bien ba témoignage amenene za église yikani vraiment église zo kenda vrai kitoko Mosakoli Jaurès à Congo azo diriger église à commune ya Pokola de tuina Weso ko côté papa que salima mikolo bota se pomone kwa na toya ka kuna na tukutana papa to grâce ezakatina bota ezana kimia esengo mingi ezaki tokutana mobandisi
au libota pe moi kalabamona longo lieu au moins la fleuve au moins 7 heures du temps au moins de 90 personnes à pirogue dans libota ça qui sengo akutana papa vi la dette morale pe bazar papa lopango ya pokola papa mutasomba donc moi souci pe bulunga papa la kata mutema na bango ezali libota yika makasi malgré biso tout toyete maximum ya bato exactement moyen ko commander otoye libota ezali sengo ba témoignage eza makasi ko le avec présence ya lobakati na esika nde molile kenaka musika donc ngwali loba ezotambola kati na papa nde ezotambola kati ya libota mpe ezosalela libota mobimba eza na esongo mingi ya koyaka kokutana na papa na weso. Kombo na ngai mama Mobele Lucienne nayali mama mokambi ya église ya bamama ya Ngombe. En tout cas vraiment epesi biso esengo mingi mpona bamvula eleki ebele tokutanaka na ye te donc tozofanaka na basali en tout cas mopepe wana ezokomela biso mpe en tout cas vraiment toza na kimia ndenge toyokani lelo toyi na nzela ya bwato biso bato ya église ya Ngombe toyi na nzela ya bwato tokomi na weso mpona kodiela papa en tout cas vraiment ya na biso neti lokola toboyokaka bateyaka na bible te ntango jésus christ ayaki kotambola bato bazalaki kolanda ye yango nde wana biso tolandi prophète Konde Paul Dominique moto na moto ayi na likambo na ye vraiment esengo na biso yali te moto na moto asi afongoli motema te mopepe wana etikala biso na songa ezala ifondo lokola komite moko tu tosi toyi tozalela na kati ya Ngombe mpona kozela papa totondani na esengo. Nga naza frère Jomar na routine église à Pokola naza membre volontaire à église à Pokola vraiment tozani sengo makasi ningo to moni sur papa lelo sengo eza mingi na motema c'est pas ndinga na go le ba sengo ngo tande tozana ngo vraiment pour ça na biso za moko na moko azwa uya yinango azunga ningo to uti tozwa loko kasi na yeto zunga na ngo to uti kombo na ngai Esther Imelda na uti na mboka Pokola na mokamba ba mama na Pokola to ivre belé to akaki na moteur to uti na pirogue depuis Pokola to yi depuis na pirogue wana ka esengo nesengo lelo yango ya to kutana na papa esengo a trop makasi ndenge to yi awa to kokoka même pas nesengo wana esengo a trop makasi do 5 ans to kutana papa te lelo ya le esengo trop makasi esengo a makasi yango wana to yi na délégation na biso depuis boîte ti awa to aka nesengo ti tongo petani to aka nesengo to bolala kia to lali kaka wana weso depuis 3 heures to aka miso boye to aka nesengo e umi Pokola e nyani délégation o weso na baro nyani po weso abo kombo Imalmo Sylvain na limo kambi ya église à Tonri Congo ngomba bon na mopepe ya papa nana esengo ke mopepe ya papa lokola komi en tout cas koyikana comme na yina basali ya lo moi biso misato bo bandimi usuba yakaki na sima vraiment na mopepe ya papa koyikana ko ya nango makasi ouais ti monda mono prophète en tout cas église à Tonri beke trop tebeke na bolingo mbotote bela tebeke mbotote mais tilwe mosakoli lido na motei Jean en tout cas di kwaka mopepe ya prophète monda bono église à Tonri eteme comme nanga mosakoli Gauthier na diriger église ya Betou na département ya Likwala ngoma eza ko évoluer makasi pe en plaire makasi za na Lingomba makasi sango vraiment ya liloba na kati na mboka wana vraiment eza makasi vraiment qui liloba eza église ya Nguya liloba église epesa lobiko mo batibele ba sipina liloba makasi na mboka toi ni sur makasi même tatu aussi musika Betou presque vers la frontière toi na frontière à Centrafrique donc tonto yo même kuna bandi ba osela même fallait même akuma même kuna pe ba kuma kuna ba mona ai bazolela na mai na misubo malgré mukana nzambe sali kino bon akuma kuna te mais tebiki no roya toujours mais toi ni sur makasi vraiment to bimi vraiment to ya rozata mo pepe wana pe awa se peut même ba to même la bandi mais kuna vraiment ba japon pepe ngo spirituel Kolalimisa 6 ans après depuis 2018 oyana mboka weso te libota ya weso et ya miuna
Merci beaucoup. Bazar on dit makasi. Bah mon a sauté 6 ans mais bazar toujours on a zèle makasi pendant Hollande le ça fait quand même du bien. Ça plaisir que la pambula de bota wesso mobimba. Bazar ba ngani Tanri Pokola Ngombe Mbokani monsieur. Moale Betou c'est quand même bien d'un color baki na ifondo que ça centre ecclésiastique à Liloba. Tout le département où il y a Wesso, ça va tellement bien, bah il y a très bien. Que la pambola, na ba frère, na ba sœur, na bilengeni osha Wesso, na ba mboka nyos, na auto tangite pour bazali ensemble. Pour lui, ça papa tomoni sourit le na tongo boy dimanche 24 novembre, c'est que ta spirituel qui toko mboka yo, pas maman. Mais pourquoi pas? Ça va bien, donc. Moi, les Amakasi, on n'aime pas tellement, mais les ambassades qui abandonnent moi, on a reçu ça dans Voula. Là, ça a prêté pour Voula, mais balé à Makasi, à ma belle Obama. On a eu un peu de danger. Amen, papa. Colossal.